Et nous sommes ici, on va reprendre dans le cadre de l'émission de l'univers des stades. Tout est que Komoko à sa l'inauguration, il y a staff naïe, terrasse, de bon moyen à 4 titres, autant moi maestro langa Christian Chibango Ango Image TV. Et là que Sabino en réalité n'est ni maramele dans la Luanda. L'autre il y a qui bon on a prendre na ouverture, il y a espace Alex Moussa Kandolo Airways. Donc Alex Moussa Kandolo Airways, de bon moni bilili la Xikuna, tout ça na prendre. Donc binomoko tour le bébé était bon mon nini ezole ka awalelo vendredi lelo na pourquoi par rapport à ouverture il y a espace Alex Moussa Kandolo Airways à ça l'espace qui toko pona recevoir ça bande ko na biso ba vandaka na bay reprendre so za na mulembera na ngambu wana ka koti na sena mawonzi mo prati ya moza la wana eska obunga te o mona makamne ezole ka non to za na bino ensemble awa to ko sala msande ala ka na pesi merci na batunyo so ba soutenir biso na Ango Image TV wana moni vie na ngai Koko Maleka grand prêtre Koko Maleka ye donc yo ebi ya donc na bosante président Babinga Mbuyaba na Lufu Carlos Mvula 001 na bosan lisusu te pharmacie Blanchard donc tozana bino awa bongo na prenda na ouverture ya espace Alex Moussa Kandolo Airways to rotambisa micro ba interview ya batinyo so bakulinga koloba o mona ndeni ambiance eleka awa na prenda sans plus tarder avec la permission de mon maestro qui travaille avec moi cette soir Christian Chibango to kobana kotambola ka poto tuna ba question par rapport à l'ouverture ya espace check. Comme disent les Français, à tout seigneur, tout honneur, si nous sommes ici, c'est grâce à ces métiers. Alex Moussa Kandolo, il est patron ici, tu es assister à l'ouverture, il y a espace qui est sali, bana ndeko na biso ya prenda. Ba sentiment ni ozana par rapport à Marambo et Samale. Ah bon, eza inauguration ya to fongo sous staff mususu asika. Na ndinga mboka nzamba zo sunga malgré Covid, mais nzamba bateli biso musala ke malembe. Est-ce que tu peux ça mamu awa na banango shula na prenda makamune ya. Bana mboka baleli me koto tozali awa ekala bato mangala ezate ndenge nini vie yo esanga pe na sa système koto yo pa nini na pesa mouvement koto bande on a so mona na koto va se retrouver quand même que la rythme ya mala mboka quoi voilà yango quoi bakolanda mo kilimo mana Ango Image TV est-ce que ebike est-ce que tie marambo bande on a biso msusu timbaraka bazala mo ba meli mo ba désordre la ba disposition aussi pour ba doit zokarate. Non mais tout ça vraiment en sécurité ma casse c'est quand Zali donc mon toit yebi Alex Moussa Kandolo Airways et c'est quand Zali mon boulot est à la raté donc calcul les années moi saganate na zala batunanga élément ba contrôler est-ce que des ordres zalité na est-ce que moi est à la kimia mon toit yebi ngana na nyonso est-ce que Zali yebi que non mon boulot est à la raté kimia na kimia parce que na moi le Congo et que kana ndenge ba portugais et mano zalaka bo na continuité to ozope 10 mois ya mangala bete la biso bilo pe ba mangala po ezala mélanger to ezaka pona bandeko na biso ngamuzu. Non, non racisme, non tribalisme. Donc, tout ça, ma école, on sont ici. Donc, mon boulot est zalité, nasi azaba ndonanga azaba pembeni awa, azali angabo azali awa, ndonanga susu ya Congo Brazzaville pe azali awa, jika pe azali awa. Donc, ça ndenge ya rythme, ezali international. Donc, les autres rythme moko mingi, bana mboka koto bazala zala ndenge zala raka, tous ensemble. Voilà quoi. Au assuré batou muno saroya na awa en face à Moulemera awa nango chulaye sécurité d'assuré grâce à papa nabiso Alex Moussa Kandolo. Alors papa nabiso tomonio awa na ouverture ya espace MK Airways ba sentiment ouais merci vraiment beaucoup de plaisir ya koya staff ya ndeko la biso bon ezaka toujours bien pour la biso bana mboka lokola pe lokola Congo démocratique na Angola. Frère la biso ça eloko mobo ya moi retrouver mobo et pour la semaine ko kutanaka to ça la moi loisir quoi et que na moi bien dernier respect donc tout ça sera toujours amiable quoi donc ils a bien na c'est plaisir à tout dans la plaisir à vacances ça sera fana na prendre non on a tout justement na max mais na ka toujours pour inauguration lors la biso on les a biso en plus ça rabat la ma foi et plaisir à tout toujours ensemble quoi il y a na moni pen il y a quel falou ma coisa para falar é assim eu dono do bairro receber papá grande aqui endereço para chegar aqui no bar do papá aqui bairro Angochula endereço direito para chegar aqui na Rua do Foguinho eu Foguinho com o papá junto, olha aqui na câmera. É assim, tua casa é aqui próximo? Aqui, essa parede. Ah, essa parede. Essa parede. Ah, você vive aqui? Vivo aqui. Olha, como dono aqui, Rua do Foguinho. Papá, aqui grande.
Eu quero saber seu nome. Teu nome é quem? Eu, Foguinho. Eu, Foguinho. Yeah, Dona desse quintal. desse quintal, dono desse quintal. Yeah. Muito obrigado, meu irmão. A minha papai na Bissoguna. Boa noite, papai. Boa noite, Pé. Pembeni ya Mopao. Kolo ya espaço Kitoko. Alex Moussa Kandolo. Ouverture de Los Sentiments. Bon, ya le bébé là na ngote ko o vient na palais. Donc talaga za inauguration ya bo. Il te pesa mamoto foule logo ke liboso pa to appela centre tribal. Il logo za pona race nyonso za pona mutu nyonso angolais congolais rwandais burundais tanzanien yaka. Oza kulwa moko do yango nde kangi koto la minute moi utalo. Va na prenda. Non, nga va na prenda te. Nga na mutamba mais talaga bisika na uta matiti koto po. Tu as vu? Na uti mutamba. Ah, Mutambo. Ouais, na mati bopo taka o bo avie na biso to pesa ngo mambo do to kozala za peto sengi baninga miso ona bazi information te ke bo refongwami boya pena ebele boya to sangana to l'extra moi na biso ka nezalaka yo lo balinga depuis yo kaka ba nzembo ya ngambo wana esalo bien te o ngape mo ba faire te to na ngola te pe o za kongo te za na ngola excuse to kape biloko na biso. bien sûr na bika moko pe ono za nango wana eza ngate eza kulwa nde esengeza bongo o comprendre pe donc ya lo bebele ate biloko bomo na ka image ndenge za donc plein ya craquer donc oya te se ka rater donc oya rapesa bien. Merci beaucoup papa Alex Moussa Kandolo elonga na okbanga awa nayebi kulwa oyo makambo ezate na mono pesi makambo à la longue confirmer assurer bato nyonso bana posa o ba 4 ekolo ya Luanda parce que eza place mo musika te na prince Mulembera awa assurer bango nini sécurité eza mpo na ye makambo oyo ndeko nanga yo motalaka nde bato bazali taka nde population ezoya kaka donc population eyebika esika moto azoya esika moto moko acalme sérieux donc mobulu ezalaka te donc oye okolia basupu ezali taba donc biloko ya mbala moko ezali eya terrasse na restaurant ezali terrasse na restaurant donc terrasse na restaurant oye okolia air nyonso basopa ezali bamituwa ntaba ndenge mboka ezali sopa ndenge bangolais ezali donc soki oye okuta biloko nyonso kimia ezala na kati ya c'est comprend eza cuisine congolaise na cuisine angolaise ya yango tobenga yango prato typico donc prato typico ngelakisa baplan nyonso tosala yango awa. Bonoiti mama. Bonoiti papa. Comment on Comment on a Mama Morena? Mama Morena ipo ufanda awa na prenda. Navanda pia na prenda awa. Tomoni on a ouverture ya MK Airways espace kitoko papa na biso Alex Moussa Kandolo sali biso basantimani. Papa. Lelo lo makasi alia libende kosa. Donc tu mona yo makasi. Donc moi là ba utuminge ya te po mo mona ne altondi. Donc yo oteka maleo bana kala to sala par rapport ya ouverture ya staff espace MK Airways. Papa na teka kutu te. Tema MWS bimi lelo donc et parce que to teka donc to teka et puis to tika te to bandika ka. O bandika maman ko teka maleo lelo par rapport à ouverture o sala cop ni à part on a l'autre teka ngablo mususu ba mesh ba nini mais MWS ne bengi biso donc na tingami donc biloko nyonso sala eza yo to zaka makoso to nini te eza pena ngam na sala pena eza na makoso ba frangu ba mbinzo ba nini ba pishu to nyos meso nyonso yo moko danger. Merci beaucoup Maman Morena, vous comprenez l'ambiance qui est ici, nous sommes ici à Prenda, à tous nos abonnés d'Ango Image TV, nous sommes venus couvrir cet événement, ouverture ya MK Airways Kandé Zalaka, Mounio soit na posa Roloba Awa à Roloba, pour la recevoir ça, Binonion Sobo, mais ça qu'on a vu sur Ango Image TV, il y a Papa Sagi Photo, les grandes semaines. Aujourd'hui je suis avec mon maestro Christian Chibango, donc tout Tambola, Batunion Soba Zaba Roloba Loba. Bonne nuit papa. Bonne nuit, toi la méga. Mabina, estamos aqui nessa abertura, tem que falar uma coisa. Primeiro para a cultura angolana, a inovação que se faz, o empreendedorismo é muito importante, visto que não podemos só depender da agricultura, mas a economia do país também não se faz só com bebidas. Isto significa dizer que temos que apostar mais no empreendedorismo angolano, sobretudo, né? No que tange aquilo que é o desenvolvimento econômico de um país. Penso que a iniciativa foi boa e vamos procurar inovar cada vez mais. Pelo menos eu gostei da infraestrutura desta Rua do Prenda, né? Onde eu nasci, cresci, e me fizeram um convite, então estou cá presente para, digamos assim, participarmos
respeitando as medidas de biossegurança, nesse caso, Covid-19, distanciamento, a higienização. Penso que estão num bom caminho, esperamos que tudo corra bem e que Deus os abençoe no vosso trabalho. Não só que também não depende só de vocês, como também de outros jovens que queiram empreender, não é? É muito bom. Vamos cuidar desse espaço, não é? Vamos dar pequeno almoço e enfim, é muito bom, gostei daqui. Papai também vive aqui no Prenda? Vivo cá, nasci aqui, sou filho do Prenda e foi bom, né? Foi bom estar cá. Tá. Muito obrigado, meu irmão, boa noite. Boa noite, sim. Você também tem que falar uma coisa. Não, é de agradecer, não é? Que a MK será a nossa casa, que a Nela seja bem-vinda, que o projeto cresça mais vezes. Angola, Congo é uma família. Não tem nada de... é bar congolês, é bar angolano, não. Tudo é uma cultura. Nós estamos africanos. Somos africanos, uma cultura só. Que o bar dá bom êxito, que a Nela tenha prosperidade, que a MK seja, como diz os franceses, uma la maison para nós todos. Você também vive aqui no Prenda, né? Sou do Prenda, filho do Prenda, nasci no Prenda e agradeço pela oportunidade, pela bênção e pela alegria que a Nela nos deu, ou satisfação que a Nela nos deu aqui no Prenda. Merci, meu frère. Gostei, você fala também francês? Mickey. Eu gostei, minha irmã. Boa noite, nosso DJ. Boa noite, meu nome é quem? Mauro Sola. Nós estamos aqui na abertura desse espaço. Tem que falar uma coisa. A cena tá boa. Estamos aqui para animar o pessoal. Você vive aqui no Prenda, né? Vivo sim. Sua casa aqui, pô? É sim. É que... Gostei, muito. Boa noite, meu filho. Tomonio awa, vamos aprender. Vamos aprender. Nasceu ouverture ya espace oyo MK Ways basantimani ozana opona moni kote basapela. Nasepeli fort pona esika oyo ngai na ndoyebisa bango ekozala aéroport fika te ata tovoyage na biso sukasuka toza awa tokomela tokolia mpona oyo esika mondele babi mwasi ya pembe pesa ye valeur nasepeli fort mpe na nde namoni oyo esepisenga fort après komela bandeko na biso baloba bandeko na mobulu oyo alaka te bayebi bango nde bala te oyo prenda ati nous prendre ate tu prende voici nous te prende va te prende ate nous prendre ate tu prende tendo ya mais à part ça mobulu des autres karato ta sidadi biso bana sidadi bonne noite papa. namonaki oyo banda kala awa osali mosala oki obongami oye ozala na prenda. Oui, nous en apprenons. Combien on a? Nancy Leke Or Noir. Nani? Nancy Leke Or Noir, fille de disque. Ah, fille de disque. C'est quoi? Awa, parce qu'il y a une espace qui toko on apprend. Sentiment ni ozana. Sentiment langezake. Prenda non ezalaka. Babar via bandeko na biso ya communauté congolaise ezalate. Eloko de ndenge salami eza pona biso ba congolaise. Non, pona ba congolaise te. Parce que le racisme est au barré. Chungu, congolaise, angolano, maliano, camerounais, toute nationalité. Donc, ozala, ok, musique union se bêta. Donc, pour la nationalité. Bandeko na biso ba mela o yanga mususu na biso ba meli balango ba yanga na ba confisant. O bangate awa na prendre comme ba bazokaki. Non. On apprend la confisant exate. Confisant ezalate. Parce que on y a na confisant nae. A recoute na ba simba e ba rotia mabo. Dans ba simba e ba ke tiketi na squadra. Confisant exate. Ah ok. Boa noite, irmão. Muito boa noite. Português, francês, língua. Português. E nós estamos aqui na abertura desse espaço. Tem que falar uma coisa. É muito agradável, desde então gostamos de coisas do gênero. Nós somos a Casa Gasta Produções. Esse pessoal que vocês estão a ver aqui é o nosso elenco. Eu que estou a falar, o Tico Olho, sou presidente da Casa Gasta Produções. Seja o que esse bar seja bem-vindo, nada de problema, muita paz e muito convívio com os nossos familiares. Você vive aqui no Prenda? Vivo aqui no Prenda, sim. E a teu nome? Eu sou o Tio Cúlio. Tio Cúlio. E agora o meu nome vai falar. E a boa noite. Boa noite. Eu sou o Minoco Rafael. De momento, o melhor bar daqui do Prenda é este. Não tem mais nenhum. Tá a pipocar o bar, gostei imenso. Sou da Casa Gasta Produções. Você é do Prenda?
Vivo aqui no Prenda. Melhor bar é esse de momento, tá pipocar. Boa noite, meu irmão. Boa noite, sim. Teu nome é quem? Maxi Zap, Casa Gasta Produções. Você vive aqui no Prenda, né? Vivo no Prenda, participamos desse Prenda, comandamos Prenda. Qualquer coisa que se passar aqui no bar, a dona do bar vai nos ligar, nós resolvemos um problema, por isso nós estamos na área VIP. Ele conhece, esse é o melhor bairro, é o melhor grupo do Prenda, Casa Gasta. Nós resolvemos fazer, gastamos, não tem problema de gastar. Agradecemos ele abrir esse bar, estamos agradecendo muito mesmo, tá bom para nós. Qualquer coisa que se passar, nós vamos resolver. Boa noite, meu irmão. Boa noite, obrigado. Teu nome é quem? Caso Economia, vice-presidente da Casa Gasta, morador do bairro do Prenda, comunidade Angochula. O bairro está bom, a macro espaço, mas dá para conchegar-se, dá para aguentar. O bar nesse momento está a bater, a música está boa, vai indo, vai que não vai, está boa a música, dá para ingerir. Mas o espaço é que eu cochito pouco, o bar do Prenda é grande. Quando está para se abrir uma coisa no Prenda, tem que ser uma coisa tão grande. Mas bocado serve para todos. Vamos chegar cada qual no canto dele e avisar não houve confusão, não partir a garrafa da senhora. Se não acontecer isso, o bar está bom. Você é bom, mano. Mas só não partir as garrafas, não roubar as garrafas da senhora. Bebeu, traz a garrafa. Não quem fazer confusão, a Casa Gasta assume, que vamos levar preso. Você é bom, meu irmão. Papai, boa noite. Boa noite, sim. Eu também aqui no Prenda. Eu sou Zanga, não sou do Prenda não, sou lá do banco da polícia, por detrás do Jumbo, mas pela união que houve aqui, essa união do Prenda que houve, um banco de rua, vim convivendo no banco de rua do Prenda. E estou gostando da união que houve aqui do banco do Prenda. O banco do Prenda está fazendo uma boa coisa, pá. Nem de confusão, né? É uma boa coisa de união, angolano, toda a África completa está aqui. Toda a África completa está aqui. Está muito bom assim. Gostamos muito mais vezes, ser mais convivência com essa união. Todo o país falou como Francoso, temos que estar aqui. Assim está bom. É uma boa união. Eu gostei muito. Parabéns disso. Tokoti na kati ya tomona bomona bino monde bato azako welela bazako se bousculer baso masanga okundeke loko ate ba fo na makambo etambola pena ma spiritualité to makambo eza mambo ya mboka bilo mboka yo zomona ka décoration ndenge ezali no décoration liboso na kati ya mboka ya Angola mutasa décoration système omoni awa toko pena o to ya mo moneli yango pena bilo ba bokoko na siboso ba bilili do bilo ba bokoko kaka mutezali awa to ngiso ba sega minde ba kosi so mingi do système bokoko ya no moni bana mboka batondi bato moindo ne batondi ancêtre nazongi bana ninga bokoko yo moi bato moindo ka batotonda donc ndenge ezali plein donc plein donc nasi bomoni ndenge ezali awa donc mingi olobela te biso te na ka inauguration jour deuxième troisième jour et là na ngoto makambo peneza non bayebi ngai o bayebi ngai alali ngai ezali lelo liboso te desi na fongola déjà na fongola naza kocontinue nzambe azobatela 2021 yango tozocontinue kaka malgré covid derrière Covid, tous allons continuer en 2022 les choses donc bête les choses. Tu as mis des toits na palanca. Wandeliwa. Wana simba kisi kula ba. Kala mingi te bana ki baloba ki avion ke côté ba voyou ba na bino. Ngaza moto moindo, il faut les escapes ba bato moindo. Ya moni musala zo tambola na ndenge ya bongo. Na ndenge bato moindo. Na si bo moni ndenge musala zo kende. Église noire. Olobi na église noire, on s'appelle église noire. Naza benda yango ya forme ya papa Simo Kimbangu donc fumu Kimbangu do ya biso benda yango na yende kele matondo do yango moni musala ezokende na si omoni kaka tala ba uniforme ya bana ndenge lati do bloko nyonso tu na ndenge ya bokoindo ya bokoko kaka na bokoko woko ne OK Israël lokuta biso na bokoko suka toza pena bo pikiliki ezali yao. Merci beaucoup. Tomoni mama kuna zama mbrouiller na batebele azam mbrouiller azoteka yepe tamoko a rejoint espace par le bapo pour comprendre les autres que facilité et ça ouverture bato baze belé libanda kuna bomoni ndenge nini et ça chez juste le temps ayo kana no ba client na ye baza na bosenga ya nini pour et ça facilité ko sala ba bar ya la ramo passi client roya na intention na client intention na ye za moi si il faut vraiment acquitter sa esprit pour tous sortir retourner ba question pour boya ko lo baté pour comprendre qu'ambiance c'est les cas. Tout est bien qui finit bien, chers amis internautes. Tu as dit ah bon, moi n'ai ambiance les awa. Na ouverture à espace na biso kitoko.
Alex papa na biso Alex asali batou espace kitoko à MK Airways. Donc merci mingi na babweni on se pesa biso confiance Ango Image TV. Au moins dernière ambiance les qui on apprenda. Donc Ango Image TV et ça on a pour couvrir événements c'est les carana ngola de cabine da kunene. Donc on a 9 municipes dans salon de Kota Rapo na Rola Sabino nini ozagoleka. Donc vous comprendre maman na biso nda zawana aza vraiment na ba client belé na peut-être soki a rejoindre espace toi aux atteint ko moi liloba po aza ko contenir ba client donc et ça moi pas si donc vous comprenez que vous na prenda na vendredi à lelo to se peli mingi na ba na prenda pour na quête to se peli mingi na ndenge nini bango bae maman moi liloba par rapport ya makamesa malelo maman moi liloba moi des moi liloba par rapport au vraiment couverture très bien mais naza pena na mingi oloba te parce que naza vraiment trop occupé mais ils ont qui est très bien. Eh bien, bon, qui s'y a été qui c'était Nzambe Liboso. Ouais, Nzambe Liboso. Merci beaucoup aux autres. Les témoins des personnes. Na pesi bambote na ba minanga na Dej de Wolo na Sina Orleke na pesi na Niklet Noka na pesi pe na mbote na baninga ngebele. Beaucoup maman. Balinganga Ritindaya na pesi no bambote. Merci maman Ritindaya, merci. Na CP vraiment ndenge makambeleki awa. Donc maman na biso na zawana aza vraiment surchargé. Alors pour répondre à la question de la société de jouer en tant que professionnel donc ça là bon on apprend donc merci mingi encore une fois na patron ya ici papa na biso Alex kandenge abengaki équipe bomba Ango Image TV on attend na Christian Chibangu pour couvrir événement par rapport à ouverture ya espace MK Airways sangisi bangolais sangisi ba congolais sangisi ba malien et sangisi ba sénégalais sangisi ba guinéen donc ba africain nyonso donc ba nationalité nyonso et sangani awa pour na koya ko se divertir quand il y a la donc check